balambi ya Yancine Bilele télévision quand on est de Sarabino Yancine Bilele TV yango nde makambo yango nde pembe na ba innovation ya sika nde de Sarabino ka kele Yancine Bilele na kota ratina kata source qu'on fait cette information aux vrai quand on est de Sarabino ni tu on a tapé stade de Marty et je vais mettre la image ya vina biso de la vie Kitambala star monene ba na kata Congo nous qui toza bena sur le terrain chaîne Yancine Bilele TV pour s'abonner na massivement yango nde pesa bino ba info ya vrai oyo eza bena kezo pesa bino makambo kezo pesa bena ba information ya kati ya source oyo ebatamaki yango nde bena ezobimisa yango na miki toza bena sur le terrain oyo bamine bastar na bino nyonso oyo nyonso na tele oyo nyonso totalaka tolaka Mbongo eza apesaki mbongo mbongo ebiba tofuta mbongo c'est ça le problème ozomona mbongo ezali parce que mbongo epesamaki mbongo ebima topesa awa basenga 2500 dollars mpona bato bakosala basécurité bakamne non c'est la caméra yango eza makambo soni odaliko mponi donc c'est que ma famille on va pas tout va luka ndenge ni ba kopesa ba matanga bino famille bozi bokota na ba non na koma ba sana odali ba ko ni dans photo bakutaki na ministre po biso tosengaki ministre apesaki biso te stade nombonga bopesanga bachristien na batiste mosusu bakendaki na mardi bayambi mo 23h alobi d'ici mardi na opesa bino suite samedi ntango aye na mokanda document alobi ministre asigné mokanda yango président masumu asigné sikoyo problème eza mbongo ya kofuta stade te ezali kaka motivation ya bafrais technique sikoyo bafuti yango te mpona nini sikoyo président masumu alobi bapesaki ye te yabi bapesi ye te famille balobi bapesaki ye mais bato vérifie bapesaki makambo na ye nyonso mavwanga pasi bozomona nga naza na tenue de guerre nabwaki ka robe donc nauti kosokola son ezwi nga nabwaki kaka robe nde bozomona nga tenue de guerre. Mais Gabriel, qu'est-ce qui se passe entre bino na famille puisque tu dis toujours que ceux qui artistes akufi soit famille resangana artiste pour que bakunda artiste mais jusque là na ba 2500 dollars zobima awa famille balobi biso tokosala makambo nyonso bino bolukela biso ka place tokolela dadi yango pe papa masumu abeti mutu azwi ana martyr siko bino bobe bosa makambo nyonso bota makambo bango basali siko bafuti na bango eloko moko te bapesi biso stade mais il faut bapesaka bafrais moko boye oyo bokolela bafrais technique bapesi eloko te basala eloko te siko esaka ti siko na basala eloko te dadi akobima l'air nini. Voilà, mais tout le monde a qui lobelaki moi mingi papa masumu c'est comme si boye baki te que toyebaki te mbongo eza na famille mais bango lobi tozalaki kuna mwana ekutu dati asalaki crise lobi babengi biso ke balingi bapanzi biloko awa nde bamontaki podium babi bafuti eloko te bapanzi biloko na butu donc bakosala eloko te fo nani bapapa masumu aya koexplike yango moi tozwaki vertige mwana ekutu asalaki crise lobi na butu tomeki kondeto bango balobi na biso babi topesaki bantsakala 1600 dollars. Siko baya Johnny bato tout bakombo tangami parce que depuis lobi toka ba voice bakombo bato nyonso tangami baza wapi kwa to mona ba moté
Ah, baya papa Masuma ucho ya. Papa Masuma autoza kami. Non, il faut le dire. Akini te atalika na musika moni batira imaza papa ko apikile biso krisa tozanga ye. Yango zabaluka keina ye. Ya bato bosala misala awawa. Est-ce que do senga il faut artiste ba bimisango entre temps mbongo ekotela ba poche na bango. Dada mona mukete. Oyo te baba baba tu vois ça. Et donc papa mate pour acheter chapeau ya songa chebo. Non. Hein? Oyo ezebemba dadi aza mutomukia wate. Suite au tieye na mikila po na ba artiste poto dadi alora ba Jean-Claude Van Damme ato basali ba combo. Bongole la dadi na bakitilo ba boete eza anormal. Eza anormal. Donc famille il faut pas coller la dadi normal ndenge ba artiste ba. Boyebi poto zona ni stade manœuvre ni to sali. Les artistes va soigner les ko soigner to benda ni ko benda pour le stade. Si on arrive pour la famille ngaba tcha dina inika. Et c'est anormal. Ba bimisi combien? Famille dadi ni bimisi mbongo et tche bona balela dadi famille na la bimisi. Plutôt bango ne ba luka ba bénéficier na ba poche na chima dadi. Et c'est anormal. Dadi ba ko lele ba condition oyo tête. Taxi à l'équipe ici on a taxi à quel niveau mais on a nous la nimba on a pas major ça dit ba de loin toujours de l'année ma véhicule comme na bureau nanu aye ba to radi de la aye tout bon côté abi on va na bon côté ba zimbongo ba tiere bon té famille a dadi ba mamo na bon mamo we ba chaka na banque famille on va tiere sala ki po ba to kunda dadi asali mingi na mboko to lela na honneur famille que au tempo on a banque qui sala maté balo on a ici so ba tiere na banque ba ma sou ba benga na téléphone asoli na major AFC major boy dai na juste mbongo ya ben kama sio azuka mbongo ben instrument na mito ba pese mbongo instrument kaka ya instrument suki wana oyi bando kote artiste munini je keme kosema wapi artiste mapo ya bakovanda wapi bando kote famille on a ouvert la CP famille on a toujours à l'écolo maintenant l'écolo on famille ouvert la wapi est-ce que bino bakoko ya banakala déjà na famille kaka grand frère na yo aye auti ya kuti biso abiso de akuti biso awa ozomona débat uti mukongo nenge esala parole comment c'est des programmes ça va famille par problème famille artistique ça na part na yo à l'organisation parce que tu vois bapaya na baoya pour la famille te baoya pour la dadi mabanga ezali koma mokili na minute komi koma mabwanga na ekokola na biso awa te koma mabwanga balobi ke batiaki batie mbongo na banque mais batie na compte bloqué red basali baketia compte bloqué ndenge nini soka mabanga makoto bloqué yango famille dadi makamni bon ça va tiens non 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 bandeko nyonso bomona famille de sevoir famille de sevoir biso makasi bale bapesa mbongo te baartiste quand même basoki baartiste basala organisation kitoko oyo kututa kiti etandami te bakatanda bakiti kasi bolo basikoyo ke non bacomédie bolinganaka te oyo bacomédie bayokana bango na bango basala basi basali chaque plateforme chaque association chaque nini esali likambo esengelaki esala mpona olela ya dadi famille ezwi charge ya makambo siko te la famille charge pourquoi pas dadi aza dadi biso dadi batikelaki biso ya dadi tolingaki tokunda ya dadi bien mais quelque part biso toa famille artistique famille biologique ezalaka mikolo ya famille baza baranyo mosusu bokosala ngo na loponga ya dadi bobima nao mikolo ya famille basolola mikolo ya famille basololiba oyo ifale basoutenir matanga oyo fale bapesa baenveloppe baautorité fale bapesa soki baye balobi bobima nano bakola bamikolo ya famille basolola sikoyo babimisaki bato po mikolo ya famille yango basolola ni makambo ya boye si sikoyo na bafutata eronke na administration bayeli biso ntongo soki 6h du matin soki 7h toye awa balobi oyo tozoki mbongo ya mikanda makambo nyonso topesi paa masumu totomboka tose révolte badireke koti mpola paa masumu mais nzoka te baokosela bango paa masumu bango bamutu baorganize bancaire oyo ezaki batikala jamais kozala na bacompte bancaire na bavi na bango à cause ya mbongo ya matanga
allez bafamille bakomofungola bacompte bancaire donc toyebi te so mpona nini puisque komona makambo ya boye lelo oyo nous les artistes et comédiens tobima tellement mabe et puis papa na biso masumu afingama tellement trop cette fois-ci ayaki un peu comprendre eloko moko abi non na baorganisation makambo ndenge ezalelaka tomeka nanu sikoyo totika nanu makambo na famille mais biso tozala wana mpona koyeba ndenge nini ya kolandela makambo mais toza desi na confiance autant mosusu opesi la famille toza pene ya desi bamakambo ya baorganisation nete ya babiloko oyo towana motu moko ayebikasa oyo toyebi biso toasala yango bien se président Fiston Sai président Sai moto asala bamakambo oyo mais famille bapesi bino mbongo bocharge ata baartiste moko oyo baza mieux placé ya koyeba bamakambo bazala wana derrière bino bafongola bango compte bancaire bakitisa na bango mbongo tala nde toyi awa bandeko bayaki mpo bainstalle biloko depuis lobi na 17h bazwi mbongo te awa na stade fale bapesa mbongo moko boye bapesi na bango te e na momo tooloba na bapesi kaka nano te toza déjà tozokende ya soki 12h awa major bisadi dimutu akei mpo azwa mbongo na ye na compte na ye de façon aya nano kopesa awa quel genre de famille tous en au bazon lugara lelo ba artiste ba kufa po bango ba bénéficier na sima ba cette fois-ci to vito kufa ti mais ce que lelo ndenge makambo ngo ezokende siko to loba corps est-ce que parce que la profit fallait bima ba 12h ba 3h mais ce que les hommes le corps et comme le ba corps ba chef coutumier ko risquer et bima ba 18h 19h mais puisque bande connaît baza déjà installé boye ba lobi to s'attendre déjà na ba 17h pour que c'est donc éviter corps et comment air total so basali show dans fiti ba 15h 16h tokokota mais soki ntango mosusu mpe bakei nango na ndenge ala bon peut-être peut se retrouver awa ndenge olobi 18h oma tokokotisa corps c'est pas bien message na yo par rapport ya bafamille par rapport ouais balandi ya cible les télévision bino mo bomoni benande bandali na bino to na kata sika donc eza pena masoni to moni na kati ya stade de Martyrs pour na day ya ve na biso Dabi Kitambala donc bapesi ba $20,000 ba moni bapesi ba mungu donc ba mama Denise bapesi ba mungu ba mama Mida bapesi ba mungu mais bino bomoni yo mona na mama et ça on était dans famille bazwi mungu po bapesaki mpona matanga bakumela star ya monene soki commune awa ayebanaka asalaki férité na mosala na ye donc famille ezwi mbongo ebomi batie na kati ya banke donc mbongo wana ezalaki mpo ekunda star na biso na Dabi Kitambala mais tocomprendre te donc eza makambo ya soni oyo tomoni na kati ya stade de Martyrs donc eza soni makasi na bafamille na biso tozobotana na bango ere tobotama na kati ya bafamille so oza osala mosala moko eza ya l'état oyo osala mosala moko obetaka bale obi oza musicien donc musicien na suki ya famille te akoma mpona moto nyonso mais famille bapesi bango mbongo bazwi mbongo balie na bango mbongo bazwi mbongo babomi donc bazwi na biloko oyo bapesaki bango mpona matanga soki ke mowe akufi nde bakekunda nde mpo bapanza matanga donc famille ezwi ya biloko wana ekaboli donc eza makambo ya soni mpenza donc bolanda biso kaka na kati ya Yansine TV bozwa su bainformation ya bien oyo eza pena ya source oyo ya lokuta te te biso atokosaka te oyo eza mopepa sika donc bolanda biso bozaka branché na Yansine Bilele TV bozwa bainfo ya kitoko bozwa bainformation oyo ezaka ebombamaki mpena na se ya mabele biso tobimisango bye